Oh, madame nani? Bibidi. Madame Bibidi. Merveille, tantine Merveille Rambo aye quartier te ntongo bato Papa PDD. Yaza PDD. Yo comment nos journalistes mami elela. Bakoma kosolo makambo kiobimaka nanga olingi kokangama nanga lokola soki nini nazala boshosho mokili elingaka ngo bongo te tani bango mokosolo makambo nayokelaki yo mawa ya mwasi na papa na mobali na ngai basezi mo boye obetaka solo bozongo je venu na vie na ngai aotika na vie na ngai to ye aza étudiant nga naza étudiante to bano tala na mitakala ndenge bafille babimaka bachroniqueur bazali bajournaliste bachroniqueur ezali mitala babimaka bachroniqueur dekoti babi jael show nabangaka te me nabangisaka nabanga jamais nga abangaka te nabangisaka babi masolo nga ebanda nabanga jamais nga nde nabangisaka babi nkombo kaka ya la grande che che bino ja vertige mpona kolakisa bino ke nabanga jamais me nga nde nabangisaka vraiment. Nde tozolokota papier elenge ya Congo Glodi Diasika la mignonne hey! La mignonne hey, Tracy Mbelenga pro. Les amis, regardez bien cet endroit. C'est le salon LTC, le meilleur de Bandal. À Bandol, c'est Paris. Il est situé sur l'avenue Kasavubu, juste en l'entrée du bloc commercial. Oui les amis, au salon LTC, la main qui façonne les têtes des gens est une main experte. On s'y fait coiffer à tous les styles, l'afro comme l'européen. Et oui, ce coiffeur talentueux qui officie au salon LTC, c'est Fernando Mbaya, la garantie du traitement de vos cheveux. En plus, Fernando Mbaya est un expert en coiffure mixte. Chez lui, c'est le grand art, la coiffure haut de gamme. Au salon LTC, la coiffure est élevée au niveau supérieur. Aujourd'hui, le salon LTC reste la seule référence de la coiffure à Kinshasa. Et oui les gars, à l'unanimité, reconnaissons qu'il est le meilleur. Oh, madame nani? Bibidi. Madame Bibidi. Merveille, tantine Merveille Rambo aye quartier te ntongo bato tantine Merveille Rambo aye quartier la te oyo bato bazwa batesto mais nga sikoyo nakota quartier la te oyo bakanga porte oyo bato tu balobela donc nga nayebi nde croître la mokaka nayebi nde croître lalaka donktowela nde niye mwa mwasi okolanga tosaka deba nde babasi baswani boye petelongo akota. Kobina esila te. Papa ya PDD. Ye aza PDD. Yo koma no journaliste mami elela. Ya tata leader asolaka bien bafranchement. Donc yo nde na bana trésor nzinga wana mwana respect. Donc yo nde oyebi kopesa bato valeur, bango nde ignorance. Ya tata mikolo eloko ne mpe ebima toza. Parce que elengi po tolobela elengi so tobendi kaka tokoti. Mobebani na bato ti abebanaka. Ozonga esu te. Aza na baatanga na biso aza na bamvutima soki avandi ya mvuto oye. Oza danseuse te, oza danseuse te, eza bina yo yo koma journaliste, oza danseuse okobina, eza problème te. Jael yo toyeba wa danseuse ya Kabose, ya Kofi, ya nani susu. Lobi grand père, grand père lobi mabeza balidaka batata, donc na bango alienga mbongo na ngai na chanteuse na ya badusu badusu badusu. Boni boye tanga nabeli baboyo otu ebetenga nzoto nabeli. Atikala kozala na problème na problème na ye, asali eloko, mosala na ye. Bafuta mutu asali nga mabe susu kaka bozi 12 heures na fikili obikapi bozi obikapi bikapi na répéter chanter na madusu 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 balenga ngo. Omona yo show, naomona quartier latin, quartier latin, nazomona mo quartier latin. Respectez collègue, respectez collègue. Babi Karine Mokonzi, kitoko nayoki tata akute kosa yango nde tolobela ti makambo. Kasi sala basili oka poto bapesa mitili. Bien habillé, elanda nati kitoko oyo biloko ya pilidi atindika lelo lelo. Bilenge baba. Mobali na Etats-Unis na Kinshasa, ozosufrir na bolingo. Ngai nasufri na bolingo, kalalanga kudu, nasufraka na bolingo. Mobali ozala opana na kudu na ye. Nayebi, nayebi. Omoni na bamaki na bakati. Eke babino korepete na babengongo basuku ekauka. Olie, otondi te, oya te, okokima na intimidation. Nakota quartier te mardi, jeudi na bundi bakokanga te. Nakota quartier te mardi, jeudi na bundi, balinga basala lokola jeme poso balobi anese bayaka quartier te, bapesa bango bolai. Ngai nazwa bolai po akota na esika mateko nga na Soweto, leki ya Wazekwa bakanga mapala na Soweto na nakota orchestre wana na kiteti. Kende. Balobaki oyo babetaka basalaka meme. Nakoti mardi mpena, namonaka baolobaloba jeudi bitumba kale so apamba mpena vi azokula bi nalukaka bango ye akanisaki a marcation marcation ye lisusu po okotaka bongo mwana batete Soweto na nsima mpe nanga nsima tala kaka bakomi na mabe soso Merveille, stati Merveille Rambo aye lisusu nga mpe na ye. Donc oloba su te o moto a leader, yo oza mbolombolo, ozosala bapolémique. Wana tomoni mabe bozi na problème. Nanosali na Facebook ya bozobamona titi vendredi osala. Toki gym obi na cadre ya journée. Après gym, système ya banzamba, obi nzamba bamizima otosa mikolo oteka. Donc système ya nzamba babi biso mikolo toaka motema pembe, tozongi TV na motema pembe sa motema mabe kua. Après gym, tobwaka mwa mai na nzoto, tobeta banzamba ya système ya bayude, système ya temps de Jésus, oyokaka système motema pembe, motema pena pio kua. Babi na ye mpena na genre mwa vitesse omlingo mwa image ya gym. Après gym, esengaki palais mwa lavement, mwa nzamba na ndenge ya pokwa, mwa quelque part avec mon vieux Fredi ya Kimbe. Biso oza kote nini yaka esi ezalaka me nakokomalaka te, nabeta no banzambala potaka wana nzambala, nzambala, nzambala. Donc bafani na ngai nyonso, nalela bino dega ya badanger mpo kopesaka toujours confiance. Donc malgré temps nyonso ya repos, nazotourne te, mais bozalaki wana mpona kokomela nga, mpona fortifie nga ke sala ozonga maladi eleka tout ça. Donc nalela bino makasi. Falani Mombungu babi wana master yanga ya kati na kati ya mikili, Bibi ya Ndabo, Benita Lombe, ai Junior Mundele, Nzambe forme ye na bwaka etala ebele. Mama eta wata wata bi bobwakaka chauffe, bwakaka na bajunior Mundele oaka liboma babila ndenge ya palais tona babwatanabe tona bade bakuta kite tala bajedeur de Chaba na ndenge ya palais Belvis babi top 6 sécurité solo quoi. Palais, palais bazotosala discipline militaire. Babi Jael Pakala, mama na ngai mabe ekoti. Babi Jael sho, nabangaka te me nabangisaka, nabanga jamais. Ngai nabangaka te, nabangisaka. Babi masolo ngo ebanda, nabanga jamais. Ngai nde nabangisa babi nkombo kaka ya la grande che. Che bino ja vertige. Mpona kolakisa bino ke nabanga jamais, mais ngai nde nabangisaka. Autrement dit, Jaël le show, la plus venue de la presse, la grande che. Wala ba devoir na bino ya ba dégâts. Ana zongi TV bokodoka. Bino mo boyebi nde bozwa ba vitesse sagesse bokodoka. Obi ya Willy Mouchet le code mondial, mon vieux Félix Wazekwa, sia bazua. Eh? Babi na kati États-Unis na miso totala eh, ba Blanchard Mosaka, pembe na papa chéri. Donc eza héroïne là. Eh, bambote ebele ya bato bala États-Unis donc bambote ebele. Sans oublier Roger Ngandu babi eh, le Millennium Pro quoi. Babi Papi Ngandu le new riche, le nouveau riche pardon. Eh! Babi ekoti ya dega, babi ekoti Jael Show mama ya bana. Sia. Eh, babi Jael Show mama ya bana, mama ya bébé comédie bonbon. Maman ba Calvin, eh, la fille de ma sœur, babi azala awa quoi. Nalela danger, champagne overdose sia, abi Jael Show yebisa bango oya poto. Eh? Champagne overdose mwasa mbongo solo moto azo double bata mbongo mikolo moto babi tous les journalistes babwaka ye na discipline militaire azokaba code ndeti na tembe ma grande sœur chérie abiyebisa bango ozoya mikili eh, donc abi nayebisa bino ke poto wana tozonyata yango na je pene ekulu mbimba donc foka nanyata yango ebi mikolo olinga ni eloko wana mpona libumu apure ezobomaka mabe oyo atika nyonso oyeki eparti na mafilme totona parti ya suka wana tozotaoyo ososisiji makolo nde esuka tozokende te balokolo. Pas de courant, pas de boulot. C'est ça, pas de courant, boulot, bozoba. Toza na tokata tozali lobi bini courant eza te. Oyo bafika Kinshasa balinga jim te nalobi bokowa nalobi awa toza bato baotonganga trop e baoloba n'importe quoi. Nga mo nazongeli momoko me babi sante mikolo elalawa bote ezolalawa charisme epuis nyonso ya bien ezolala photo, n'est-ce pas la baronne mokonzi bakopi dededa borate kaka po cour eza te mabomona ndenge Jael Show ajimaka eza te nakokota nakoka kokende donc buzoba osala biso nyonso tojimaka ofele ezali bapesaka espace ofele ajimaka. Donc sala yango tout près de la maison ngandi ekei nakokota nakoka kokende donc bétise babi biso tojimaka mpona okimisa ventre ozala kogarde toujours taille eh, pas trop eh, biso bongo te biso taille normale epuis biso tojimaka kwa mpona kokimisa libumu kokimisa makambo ebele ebele. Donc c'est ça, bato nyonso baotonganga e nalingaka na bino te oyo mpe balingaka te nalingaka na bino te oyo balingaka nalela bango makasi loka bajunior mondele nzamba farme kaka babi mikolo ya Willy Mouchet de code mondial loka ba Willy loka bavie nanga choisi matata atamadi moto mbongo atoka ntongo kotoka midi mpe ezala atamadi moto mbongo atoka ntongo lokola na loka bachims kabengele lokola nani o mikolo nzambe nalia mpe mbongo ya papouche loka bapapouche etie wata tai mannequin na misu ya bosani bagilo vakalala garçon mwa mignon ya mokie babi mikolo tovivre nous vivons le port de Alix Fala garçon mwa mokie ya mwindu Alex Fala donc petit frère Anicia Fala babi mikolo tovivre epoque Alex Fala eza ya kotosama kua bafala mimbungu bamadebo bastela mboyo nakosala yango baleka mpe tellement ebele balinda bason train bajimi belao Kamwami Rajabu le boss. Eh, tovivre époque ya bato ya mbongo mikolo. Babi agence le millennium pra. Agence le millennium pra. Agence atora tonga. Eh, tovivre époque na bango quoi. Nini lisusu? Nabosani nani babosi baleki ebele. Ye Junior Mundele forme, opesenga moto mwana bokela bosela kombo na elimbisaka Chris Brown congolais Junior Mundele. Moto wana bosela kombo na na yeke mbala nsima na oboke makasi quoi. Nani oyo na Brazzaville na bosani? Nani? Masta na ngai Billy, eh, Valérie Lito, Palpi, lobi masta na ngai Benita Lombe quoi. Tomadi mwasa monene. Abi poto wana tozoya yango. Poto wana tozoya na makasi ya champagne overdose. Moto ya mbongo ya tour ya tongo, mwasi ya mondele ya tour ya tongo. Na makasi ya Véronique Bosange Evga. Tozoya poto wana donc Jimmy Bosange babi poto wana tozotokisa yango donc so année osili année prochaine seke esila te biso foto na poto par rapport à G mais tokima te toye tozoi kani ezala donc bato nyonso balelanga nalela bino nde nakufa malheureusement ka bomoi nde nadimaka te stress mpo libumu eza plat eh. Mosala babi Jael Show la star hein, Jael Show autrement dit mikolo na bomisa kobenga nga la grande chi eza nini donc naza star nakokufa star nasala da kongo ekoka eh, pardon film na bino eya hmm? Film na bino ezoya ya dega babi otosa otosa te si nasala kombo omata okita oyina nga obongisa na si nasala kombo na nyonso makambo nazala nanga stress te oyo nyonso eyela biso tosepela na biso kaka eh, n'est-ce pas Karine Mokonzi abi biso nde bastar biso nde bastar nyonso ekomela biso yango nde makambo eh, mama ye mobala Jael Show point d'interrogation bolinga boyeba bosi boyeba ya tour ntongo mon bébé des gros bisous là où tu es babi Jael Show autrement dit euh, mwasi moko aboyani buzoba quoi nga na buzoba te naza star mais naboya buzoba hein, la star du moment et puis ezala forever quoi donc esilaka te babi star forever libela na libela n'est-ce pas fly gi eh, autrement dit ferrado n'est-ce pas aristote teka n'est-ce pas Kelvin Mabote eh, Francis Lukoki le commandant Joe Lukoki babi le pasteur Guy Lukoki yo tokobosano te indaba central eh, kiki de Paris Obama nakobosano te ngina oramba Sharufa de gros bisous nani lisusu napesani ikak makese makopi Daviston Carlos autrement dit trop fois nzambe ko eh, Daviston Carlos moto alesanga navandi mpena bikende ozwa code oyo kobosa anisette manoka na leli code no lelo do nasepeli na kaka kosepela julia mutumpe eh, nani lisusu boleki tellement eh, bafanda liboko de jeune madebo ya tanto mwanzu yoza yaya eh, madebo ma maman chérie naolia mono ndeti na filme napemaki me code ezoya kaka na obi te na na ndako nazolia nazonga mosala hmm? Ewili Michel Lecade, James Kabengele Olivier, Olivier Jojo Mandiki Mapata, Babi Lubumbashi wana nazoi yango dans jour ya sortie officielle ya film kaba après 2 jours naza Lubumbashi makasi Olivier Jojo Mandiki Mapata Babi mikolo nazongi makambo nyonso maboko eh, nalinga neti nalala eh, nabulika na chaud nazongi maboko Olivier Jojo Mandiki Mapata honorable Zape Bababasi bokotosa mauvais tête kabe ya corino oyaki tête kabe ya corino échangea jamais babi yo fozala babi j'ai mwana trouble bato butu j'ai la bouche j'ai la bouche paparazzi sila bazwi wapi pardon ata bazokanga biso bazofungola la bouche autorisée yo moto osala biso tozala kwa ya yo mpe yango wana ebele bambote biso toza zo reconnaissante fulama makasi na bouche na bato baoboyela na bouche aobwakaka baoboyela na bouche akomisaka ah la bouche na biso bandeko abi j'ai la bouche maman babi ya yambaka boye chose olala te j'ai la bouche na ozongela paparazzi chose onimba te fallait ka bolobaka lobaka mpo nalamuka malolo loris la congolaise yaye yango wana kwa malolo loris la congolaise babina makasi ya wili musheni kala mingi te filme eza kobima po tasalela biso nde eza kitoko pa mpona sasalela biso misalela biso nde kitoko salela biso ezala samwana filme salela biso ya monene salela biso akure zoba. Oyo bafille ya badimaka te, todimaka, todimaka. Nzambe mo ayebi nini areservele biso lobi. Bon, bino aloba loba ebele te quoi. Nazongeli sikoyo mbanga eloba ve nango nango ezalaki bababaso epeti nango fo simba baton wana ya mbanga. Autrement dit, eh, maman présidente. Leke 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 tu de moi de dedans. Leke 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 tu abi. Osalala chaud. Leke tu de moi de dedans. Des gros bisous Tania Mabedi, autrement dit Neymar. Aza na pointe, eh. Si tu papa, mon général. Aza wana. Nani Pamela Shekola, tia kilo ba mama. Aza wana. Nani sous na bosani yo évolution de makambo. Donc bango tu la bango autrement dit Karine Mokonzi la baronne de moi. Ye pene ya kati quoi. Eh, ye pena tobetaka coaching ya kati kati show te, eh, faut boye te, eh, Karine te boye te, faut boye. Eh, Karine Mokonzi la baronne, autrement dit ma copine de Deda. Donc bafani na nga tout, bafani ya évolution nyonso, bafani ya gel show, nalela bino danger mikolo eza bozwa baparti mosusu ya filme na nga bomonaka na jimaka mpena makasi na maître na nga eza na kati ya filme. Filme kala mingi te, oui monsieur na tomboki. Eh, abi bolobi trop sikoyo alinga alakisa bino de quoi il est capable. Eh, bomona mpena babi Niclette Makese mauvais junior mondele nzambe ya forme baoza koorganiser déjà eloko moko boye ezala kuna papi mokiki. Donc bakotiela nga baaffiche na bachateau d'eau partout partout partout, bomona baaffiche ya Jael Show libanda na Lubumbashi déjà ezali déjà mandiki asololaki et puis na Kin kala mingi te bomona baaffiche partout et puis film ya bino ebima quoi. Kaka nauti boulot nalembi mikolo na travailler dur bozwa idée te. Donc naofanda kuna ndako te, naba ntango ti butu travaux na travaux po film efe ebima bémission ezongi. Donc nao travailler makasi, bosepela kala mingi te bino na bino ezala service ya bozwi wapi. Parmi mon bébé comédie, hein, bébé maman, mon bébé comédie, l'Afrique du Sud, de gros bisous. Kevin, et puis, bato nyonso bolinga nga, nalinga bino mpo bolinga nga te. Je suis désolée mpona ochange nanga te, nazalaka gel chaud, naza wana mpona oderange bino wa temo olinga nga te, banozalaka dérangement. Ebango Lisette Manoko abi petit nanga tya molongi ntina sota oyo bolinga nga te, botala na bino nga te mpona no dérange bino kaka. Gel chaud sia nazongi mamango nalala so te, nazongi mamango. Donc nazongi mpena nde ya la page, nazongi mpena masolo. Naza star, nabotama star, nakokufa star. Kasi namiyebi nani naza epi nayebi nini nalingi nasala esanga bien makasi. Wabi la grande che, eh, kombo na YouTube point d'interrogation, la grande che nayema mpe vitesse aso bosepela bato tu bambote ebele. Me borate ngai, borate nga so eza te, nga nanga na joie te, barate ngai nakelaka te, barate bamona lipende papa nabenda mpona bozobisa lipenda papa kalekata na te bomona nabomba o velu o boye nga alingaka nanga boye ata bafeli boye makaku ours. Nga sikoyo nzambe asalaka bongo bavela mopa mokonzi nga basalaka bongo. Je suis la plus velue de la presse, nalingaka yango nga moko et puis dio nanga lelango et puis bato balingaka yango baza oyo bakomelanga ke fanda no eza bien, nalingaka yango mpo bato balingaka yango baza o amokuse eboni okoma nzambe na misa molai oa kitoko te iyo iyo bata kitoko baliboma bofinga illettré yango yeyo fi ya basse classe yango yeyo zoba yango yeyo siko na olakisa bino kendaka mayele nanga zoba te. Mama e sagesse tobotama nango, intelligence tozwa na classe. Donc nyonso mibale ezawa na mbuyaka bino nde moni sagesse nabotama nango, intelligence nazwa na classe, parce que nyonso mibale bosanti na mamu naosala ye e azalaka nde mayele ayeba nde eloko alingi asala yango aza ya kopema ikola e nga mpona kende nanga wana mpona ntongo esuma ye nayebi te so tosandeli na libumu mwa yanga pla oyo libumu yanga pla oyo mauvais James Kabengele ba 2000 unité komo manque ngai Beke Humberto i yoko rate jamais mauvais Beke Humberto yoko rate jamais. Eh bon bi bakasika sereka les poissons de Djobour kozalaka badi donc emovie kozalaka gel yango oyo azali ndumba te so nabwakaka jo na oyo nabwakaka epi ovie akatela ngai mpe mpo bango nde babengaka biso peti nanga abwaka Gilles Vasimba moyaya moninga ya patrie de Panama so nabwakaka bango mpo bakabelaka nga babengaka nga yaya peti na ngai nayoki te. Code ezali code ke ondumba te. Eh, nakalanga ndumba lipindi pardon. Nakalanga ndumba te la plus venue. Oh, eh, napena nalingaka naza vraie amoureuse. So nalingi nalingi. Mais soki na baye, eh, oza so na poste te. Olongwe. Moto mosusu azwi bala tawo. So nalingi, napena fidèle. Alingaka. Mais so na baye nde, eh, mituna. Kayemba balinga mingi nakomi boye. Ai, mituna. Bon, j'ai un show ya ye mon père spirituel. Il est new sia. Sia. Bosangana bozala ebele histoire bakochange yango jamais. Donc ata toleki époque oyo etikali grave histoire jamais. Eh, azalaka et puis akotaki nayebi te donc alela fa eh, oyoka mokili te oza kosala oyo moko olingi quoi donc coup de chapeau nzambe ayebi ndenge areserve ayebi biso lobi masolo wana ezalaka mais gel chaud akobala mpo na yango abula te la maman de bébé pour biso mwana mama sundola mwana mwana wa vanda chez biso pa baparent na nga mwana nga abotami na na mama na na bayaya e mpo nini anyokomaka avandaka chez biso epuis mwana nga azalaka mwana te yo do oyebi mpasi babota mpo nofinga bana baninga e nasundela mwana te nabota mpe libanda ya libala te comprendre nabotaka nazalaka fille moko nazwi zemi naboti normal oyo babali nga na triche te e nasala yango te kua naza mpena madame soki lelo nabali quelque part naza mpena madame epuis nabandi kota bana na mariage na nga nakotriche na nga te ye mo pede na damaster ove nanga betelaka masolo peti na ngai respect asire kua lobi tozawa to tokozela courant tokende biso e lobi na ntongo mpe mokolo pardon tokende mokasal me babiloko tu bozwa na filme ezali mpena ezali juvenal juvenal yo oza bamitif na nga ta ba 40 bakoma kosolo makambo ke obimaka na nga olingi kokangama na nga lokola soki nini nazala boye shosho mokili elingaka bango bongo te tani bango mokosolo makambo nayokelaki yo mawa kaka mwasi na yo papa na mobali na nga ba 16 moko boye bobeta masolo ya buzoba juvenal a vie na ngai aotika vie na ngai ye aza étudiant nga naza étudiante to bano tala na mitakala ndeni bafille oyo babimaka na bachroniqueur bazali bajournaliste bachroniqueuse na bino botala na internet babimaka na bachroniqueur na kini toyebi me nga sikoyo jaye nasala yango te so bachroniqueur baza 10 seki 9 balinganga ata moko to atonga mosapi alalanga aza te donc baoyo balala na bino bayebi bayebi baza koluka nzela babima bango bayebi donc juvenal avie na nga otikala vie na nga Na rejete yo te, nayoka ba maloba no pa Carine Mokonzi. Nazalaki na kanda mais kaka oza vie na ngai donc eh, wana momi na yo na ba des gros bisous na mwasi oyo tosololaka pe bien. Eloko eza te quoi, zala no calme, bima no na mokili, beta no masolo. Na nango na kanda na yo te. Nakanisi neti ke yo moto osanga ba jeux wana po oluka buzz. Mais ezalaki nango yo te, na yo comprendre mokili na osala ba jeux wana nga salir nga. Yo nde oyeba babi Jean Dominique Okemba. Jean Dominique Okemba na ndenge ba Brazzaville ba mbote ebele asuki wana nde tozolokota papier elenge ya congo glodi diasika la mignonne hey! la mignonne hey, eh, tracy mbelenga pro.